oyo bazolanda ngai oyo bazalaka azosala rapport sexuel na mobali na ye ke bagrei ne ezobima te ube aevexaka te en tout cas oza maladi utilisaka capote ube oyo tobengi condom vi kaka ya mafuta wana ntango tosalaka frottima wana lefe kaka ndenge ezosala wana mpe mafuta wana mpe ebongwamaka susu na infection eza likambo ya pareil génital oyo ezali sexe mibale sexe ya mwasi kose protege nango bien ezalaka nini basous-vêtement na ye il faut ezalaka alati lelo asukoli lelo yango moni mibale ebele bakoma kotia soyi aosala rapport tellement akomi dans les besoins amoni ke mwasi mwa ezobima te bapesi blanche ezobima te mona tie soyi mpo nini efacilité mpo azoka te wana ekota mingi avec sala lisusu te une fois ta mobali azosala ye rapport ndenge nini donc ye kuna mai ebimaka ye mpe te e na kati ya seke wana aza deja na facilité mpona kocontamine deja mobali. Bonsoir, nous sommes avec vous partout au Bozali Kolanda, www.dmtvnews.com. À la présentation, c'est toujours Nana Dorsay Kassanda. Quand on est Sabino qui est Nazara, Pobino Golinga, Nanazara. La profité à côté sa mbote na maman na maman sociale maman Janine. Moi sur Aleki pêche ya liboke. Balwani. Thomson a liboke wana nga sokimbisa mai ya liboke na go. Donc na ebisa ki bino ke lelo vraiment na otika docteur te pour ba question ya bato de qui vraiment trop ebele semaine oyo nazana ye vraiment plein docteur Alphonse lelo to le de la soda infection. Donc infection na nzoto ya mwasi na infection ya nzoto ya mobali. Alors nazana mingi ya kolobate boyo kandenge ni docteur oyebisa biso to sera bien infection pona nini to ko se protéger te photos za infecté te en sous na ba microbe morobo. Na éviter l'infection ya la place où toujours vendre en sous ces maltraité na biso. Donc je ne sais pas tellement que zana docteur a osunga biso vraiment photos za na compréhension yo mutu ozolanda nga vraiment na émission na biso oyo tolingaka kotala mingi son d'angola wana na omona nsima caméra mo serviteur yo tozalaka na aujourd'hui cerveau monteur wana na omona les meilleurs Serge Kialanda donc aboni santé Vous me êtes très bien. oyebike banda mpe na ndo oyoko nu nde nayoko te mwa mikolo na belaki eza mpo ozalaka docteur oyo mpo ezalaka nini lengwe esalaka mpe bien docteur abeli Docteur abelaka na ye me alingaka ku teke maladi ayebaka ye abelaka donc badocteur balingaka jamais bamaladi babela mpo soki docteur abeli ayebisi maladi ke ngai nazobela maladi aloba kote nazoya ozwa lobiko deya ye azobela seka kosunga ngai te yango moni docteur azalaka na discrétion alingaka te maladi ayebaka ye azobela donc nalobi na bino ke naza très bien gloire à Dieu tellement oza bien lelo vraiment nga nakotaki na bureau ya kodérange to parler si infection na nzoto ya mwasi na infection ya nzoto ya mobali tolingi tozwa un petit définition kaka ya infection olakisa biso infection elobaka nini bon infection soki oloba infection na nzela ya médecine toza na bainfection oyo ezali ebele na nzela en général oyo tozoloba infection nde tozobenga yango ezali base ya bamaladi mpo bamaladi nyonso ezalaka bainfection alors toza na bainfection ya peau toza na bainfection ya makila toza na bainfection ya kati ya baspermatozoïde toza na bainfection na kati ya baperte blanche ya mwasi toza na bainfection na nzela ya organisme ya motu alors infection so balobi motu wana aza infecté par rapport ya nini par rapport un mosusu ya kolia na ye bien te par rapport un mosusu ya manque ya hygiène ou bien azoyeba koentretenir nzoto na ye bien te et par rapport un mosusu ya korelationne na ye na nzela ya rapport sexuel nde toyobengaka motu wana akoki kozala infecté soki azoyeba se garder bien te ou bien se protéger bien te donc toloba infection ezali pota est égal à infection wana définition ya infection na biso alors donc tomutu oyebisa biso ke na rapport sexuel motu mpe azwaka infection ezalaka ndenge nini
bomoni soki ntango nazolobaka bino ke na rapport sexuel moto azwaka infection par rapport ya nini napesi exemple oyo ezali liboko na nga liboko na nga eza propre nauti kosukola yango mais une fois soki naza kofrote yango mingi awa botala soki na frote yango mingi eke naumeli kofrote yango mingi na kati awa ndenge naza kofrote yango boye malgré tout eza propre omoni ke ebimisi biloko ya pembe biloko moko ya noir d'où ntango tosalaka rapport sexuel tosafrotaka mpo ezalaka peni ya mobali ekoti na kati ya voisin ya mwasi na nzela ya balèvre eza kosafrote na nzela ya peni ya mwasi na ya mobali ok afrotiment ndenge ezosalama e surtout soki mwasi azobimisa baperte blanche te mpo basi mosusu bazalaka aza sec azobimisa baperte blanche te mobali mosusu mpe mosusu azobimisa baperte blanche te mpo mibali mpe bazalaka baperte blanche ezalaka une fois soki mobali akomi excité e na motu ya peni na ye akosentir bamai moko boye ebimaka avant nano spermatozoïde ebima baglaire alors bamai wana yango nde motu epermetaka mpona affrontiment ezala na ndenge ya poso te mpo eglisaka facilement eke esala rôle nango normal na nzela ya organisme ya mwasi alors ntango bamai wana ekawukaka le vi ya frottement wana yango nde motu ebimisaka biloko nauti kobimisa oyo babenga yango infection donc du ya frottement wana yango moni même na motu oyo autilisaka capote obe oyo tobengi condom vi kaka ya mafuta wana ntango tosalaka frottement wana lefe kaka ndenge ezosala wana mpe mafuta wana mpe ebongwamaka susu na infection ozolanda nga alors bainfection wana oyo ya rapport sexuel soki ozosala yango na mutu moko c'est-à-dire une seule partenaire alors eyaka kokomaka infection avec le temps c'est-à-dire au fur et à mesure oyo bozosala rapport sexuel de temps en temps yango monaka esengaka il faut bokendaka kovérifie kosalaka baexamen eleki à peu près 3 mois ou 6 mois tellement bozalaka esika moko na mwasi na obe na mobali na yo il faut bokendaka kosalaka contrôle kosurveille nzoto donc ezalaka pendant 6 mois bokonotala soki otali masuba otali baperte blanche otali mpe voir même na spermatozoïde na yo otala soki infection ezali te alors na bato oyo batikaka bongo soki atiki soki aza kose protéger bien ke kose protéger bien na ndenge nini mpo eza likambo ya pareil génital oyo ezali sexe mibale sexe ya mwasi kose protéger nango bien ezalaka nini basous-vêtement na ye il faut ezalaka alati lelo asukoli lelo donc alati lelo achange asukoli mosusu azochange de temps en temps et puis basous-vêtement na ye il faut azala na habitude ya korepasse yango pour une fois ntango etikalaka na moi ou bien etikalaka mpona kokauka na kati ya ndako bamisusu batiaka na kati ya chambre humidité wana ebotisaka banyama wana ntango bayaka kosumbela yango likolo wana alors ntango yo ozwi kaka olati lokola biso tuna kati ya basexe na biso totokaka moto ebimaka alors moto wana ntango eza kobima eza kobeta na nzela ya banie ube basalite banyama wana basumbaki yango nde motu ekotaka respiration mosusu na nzela ya voisin ube na nzela ya peni ya mobali du yango mona esengaka ifo faire elekaka na nzela ya basous-vêtement na biso e na nzela mpe ya basi mosusu oyo bautilisaka babande de génie par exemple basi mosusu baza na bamoyen te oyo baza na bamoyen azwi bande génique moko asaleli ka sikoyo abimisi abwaki oyo aza na moyen te mosusu akozwa bande génique moko akangisi yango na nzoto pendant ti règle mobimi kosila ka bande génique oyo yango nde moto ezalaki barègle alali nango na kati ote pardon namona mpe na ntango ya kale ezalaka omona baessuie main omona biso basi toza koutilize nango bon koutilize baessuie main wana soki ezali lave à chaque moment repasser mpo ozotia eza nango na infection te mais soki kaka ke essuie main wana nde yo otiaki yango banda lobi osukoli yango te kaka yango obakisi lisusu obakisi lisusu yebaki wana ekomi déjà infection ekosinfecte déjà et puis monsieur ezali basi mosusu bakataka babitendi ya bilamba bazwaka meme babande génique ya boye akotisi yango na kati ya voisin na ye na kati vraiment ok ntango azokotisa bongo le fait ke na kati ya voisin na ye respiration ezorespire
mai oyo ekobima na kati wana ekotonda na kati ya bandi wana na kati ya vagin na ye lokola evandi banda ntongo si pokwa ndenge kaka ya chaleur wana lokola bandi wana ezali coton basaki yango na ndenge ya transformation na nzela ya chimie wana mpe ekomi infection ekomi bamoko kodétruire oyo ezali vagin na ye na kati yango komona basi mosusu bakomi mosusu aza na bainsuffisance hormonale e aza na baovile na ye ezokoka su koproduire su bien te eza dû ya chimie po chimie mpe ezalaka infection na kati ya nzoto ya moto yango mona nzoto ya moto ezosenga naturalize c'est-à-dire nzoto ya moto esengaka ekola na ndenge yango ndenge nzambe asaleli donc ntango naoloba bainfection wana oyo ezalaka transmissible na nzela ya babande nyonso wana yango nde moto ekendaka kosinfecte na nzela ya masuba oyo na bato oyo soki azoyeba kosetraiteni te na nzela ya babande hygiénique et surtout na nzela ya batoilette mosusu oyo tobengaka batoilette ya retour oyo ezalaka ya libulu soki osali toilette bu nyemba moko ezongeli yo na nzela basi mosusu omona azosuba place azosuba na se salite ezali lefet masuba ezobima na puissance ezozongisaka baintestel wana na kati ya vagin na ye e aza mpe na temps ya kosukola te azwi kaka alati ne kaka leson sous-vêtement na ye abimi or abosani ke ntango abandaki kosuba bongo baretour wana ebetaki na vagin ndenge alati yango amemi ne mpe microbe donc biloko wana nyonso wana oyo bazozwa yango na aux entours ya nzela ya bahygiénique te wana donc yango nde moto ekendaka kokota na nzela ya masuba mpe ekendaka kokota na nzela ya baperte blanche yango nde motu ekomaka mpe koinfecte na nzela ya mobali donc une fois mobali ntango bozosala rapport sexuel ntango yo ozalaki protégé te na nzela ya frottement na mbala moko ifo mobali azwa e na nzela mpe ya mobali eza na mibali mosusu mpe bayebaka mpe koprotégé mpe sexe na bango te aza mpe na sous-vêtement kaka moko mibali mosusu bazalaka sous-vêtement mona ekomi etoboki ekomi makasi mpona nini ntango azosala bagaz ou bien azokende kosala toilette amemaka mai te amemaka papier akozwa mosusu papier ya ciment azwi papier ya kaye donc ainsi de suite nyonso tu aza kofrote yango na nzela ya nus ntango aza kofrote na ntenga vraiment docteur tomonaka biso basi so tokoki kosoulage tozalaka na baprotection na biso na se lelo mtu biso na afrique bapossibilité ezalaka vraiment te omona basi tokomona otya baguardanape donc papier mouchoir omona te alors est ce que eza mpe normal ke mobali ndenge akendaka kose soulage azala mpe na papier moko oyo akoki kofamisa ezalaka nango na importance bon eza na importance mpo soki sexe ya mwasi eza ozala bazolinga baprotege yango pourquoi pas ya mobali mpe baprotege yango eza normal mais epa mobali vraiment ezalaka vraiment toloba obligatoire te mpo omoni mimi na kati ya badouche ou bien na kati ya batoilette ya mibali batiaka déjà mai na savon alors moi mobali nyonso ntango asubaka ou bien asisaka kosala petit besoin amingisaka mingi peni na ye mpo na nini kobimisa mwa baglote ya masuba oyo etikalaki alors epa mobali ezalaka vraiment exigeant te mpo azala kaka na papier hygiénique ou bien na bande ezalaka ma exigeant mais epa ya mwasi mpo mwasi ye akoki kosimba peni na ye te mpo mwasi aza na peni te mwasi aza nde na vagin donc vagin ezalaka plat lokola ezalaka plat esengaka ifo babande hygiénique mpo nini aessuye au moment oyo asisi kosala petit besoin alors tant tokende na nzela ya grand besoin na grand besoin nalinga mingi koinsiste na eloko oyo mpo eza na basi na mibali mingi bazalaka infecté na nsima ya kosala sel ou bien ya kosumba toloba alors mibali ebele bazali surtout mingi na afrique oyo mosusu baza na bapetit moyen mwa makoki eza te une fois soki akoti toilette kosala grand besoin kosumba alors esengaka eke il faut amema ube bande hygiénique moko ya malamu bamisusu bazalaka na bande hygiénique te yango moi misusu bazwaka misusu moi azwi papier ya ciment azwi papier ya kaye emisusu mpe bapangusaka na bilamba meme na bamaputa meme bilamba ya bana kokata biloko wana nyonso wana eza bien mpo ye azosepelaki azokopangusa na emisusu bakenda kopangusa ma na mire na espace ya mire mabo omona asisi kosumba oyo bato bazalaka bayeba kopesa kosumba ataki kosumba na balabala asumbi na ekole omona azwika na katikati ya mire wana apangusi fesi na ye ok moment oyo ntango yo opangusa na babiloko wana moye seli elongwa nyonso eza te epuis seli ntango elongwa nyonso te etikali lokola na kati ya baparti na biso bavage na biso na bafesi
totokaka ntango kotokana ezoya motoki wana ezosangana na basele wana etirelaki ndambo yango ekomaka siko infection kote ya mwasi na kote ya mobali yango il est bon soki oke toilette mpona grand besoin yaya koyoka soni te lokola bamizima koyoka soni te lokola baswahili kende vraiment na mai oke vraiment na mai na savon na yo au moins que soki toilette wana eza organisé ndenge ezalaka eza baignoire makambo nyonso ezali wana okuta msu mai kuna mais so okuti mai wana te mapapa koyoka soni te oza na mbilika na yo omemi ya mai na savon ozali na kantine tia vraiment mai na savon ntango osilisi kosala besoin sukola vraiment baparti na nzoto na yo bien et puis ntango ozosukola mpona kote outi osala sede kotisaka mosapi na yo na kati ya nuche po na nzela ya banie ube basalite basele oyo etikalaka na kati ya bapembeni ti na kati ya nuche soki ke opangusi kaka likolo ntango yango mpe etokaka yango nde moto ebimisaka lisusu oyo tobengaka bainfection hémoroïde oyokaka nuche na yo ezosala mikusa nuche na yo ezosala bapota ekomi kovimba donc eyaka dui na nzela ya bainfection wana du toloba sikoki bainfection wana nyonso wana oyo na nzela ya voyage ube na nzela ya peni ya mobali yango nde moto se transformaka. Et surtout ceux qui peuvent oser na plusieurs partenaires. Na plusieurs partenaires, c'est-à-dire, moi si azo coucher na mibali et bilé, mobali pe azo coucher na basi et bilé, quel que soit même ozo sala capote, ozo sala la capote. Capote ezalaka nini ya protection vraiment te. Pour l'effet ya capote ozo sala yango mingi huile on a pe ebebisaka. Mais au conseil tant que nous les humains et tant que biso ba na nzambe toloba kaka yeba ko se abstenir kozala mwasi moko koyeba kotambola na kobanga nzambe koyeba donc nazonga lisusu simalaire okoti su na bapartenaire basi mingi vraiment balandaki place moko kolobaki expliquer biso te eloko nini esalaka biso basi tokomi naza na partenaire na ngai mais nakoti déjà na bien eloko nazosala mais il fallait ndongo wute kolobaki baperte blanche pardon ebima mais ebimaka te omona mwasi aza kaka sec malgré bacaresse ebele aza kaka sec eza bainfection moto esalaka bongo to eza ke voyage de pensée mpe koki koarrive ke babiloko ya bongo esalaka. Alors lelo ma peuple de Dieu boyokanga bien omoni toza na bainfection mosusu oyo lelo ta mosusu na oloba bainfection ezoya na nzela ya bachimie ezoya na nzela ya bachimie wana c'est-à-dire babiloko oyo biso tozopratique par exemple kolongola koevite bazemi so nalobi kolongola zemi bolimbisanga mwa terme mpo biloko wana ebangisaka mwa basi koevite baprécaution oyo basi basalaka mpona koevite zemi koevite kozwa zemi ube koevite kozwa grossesse ntango mwasi azosala avant sala sexe ameli kisi engolobaki aza koevite deja zemi ntango asisi kosala sexe ameli kisi elingi kolobaki aza koevite zemi mpo kisi wana ezokota eyekende kobomaka semence oyo ekotaki na nzela ya matrice na ye oyo ebimaki na kati ya baovile ebomi yango ntango place wana ezoboma yango na chimie wana place wana yango tokobenga yango infection oyo euta na nzela ya chimie wana 1. Deuxièmement tozali susu na bainfection oyo euti na nzela ya chimie na nzela ya baaliment ya kolia par exemple na basi oyo balingaka koliaka biloko mingi oyo ezalaka ya malili biloko wana ya malili wana ezokoma infection na façon nini ntango bakotisi yango bachimie oyo basali soso ube nini ekola mbangu chimie nango wana produit nango wana meme bandunda misusu baosala yango mais produit nango wana ekufi na kati ya ndunda te na kati ya soso te ntango yo ozwi olie yango eke na efe nango ekoki kokontinue ntina kati ya nzoto ya moto yango tozomona ke croissance moko boye bana ya basi omona akomi na 9 ans 10 ans mwana réglé donc ingolakisa ke bachimie wana eza korelancer vie ya motu be santé ya motu rapide alors wana ke na nzela ya bainfection wana oyo ya chimie banzela bainfection ya chimie même na basi oyo bamelaka bakisi pamba sans koconsulte bamédecin ememaka mpe bainfection wana chimie na kati alors bainfection mosusu eye na nzela ya kolia mabele mwasi ntango azolia mabele wana ezalaka deja infection mpo eza salite wana ekendaka na nzela ya niveau ya kopesa biso bascaris banyama ekendaka kokotisa biso batifoïde e batifoïde wana nyonso wana mpe eza bainfection
donc moi si nous sommes en zone liapé ma belé yango a comme déjà une infectation wana alors biloko wana nyonso wana lokola ekenda kovanda na pareil génital ya mwasi po pareil génital ya mwasi yango ne muteza vie po yango ne mutu efekondaka o epesaka ebombaka semence ya mobali po epesa vie alors ekenda siko kosilisa kopesa ba maladie oyo esalaka ke ekimisaka ba sentiment ba perte blanche wana ba maladie yango eza ndenge nini ba maladie yango oyo tobenga par exemple ba hémorroïde ba infection hémorroïdaire ba infection hémorroïdaire wana eyaka na nzela ya nini na nzela ya désobéissance ntango motu aza kosaligné bien te na nzela ya kotambusa nzoto na ye donc eloko oyo ezosenga te ke ye apratike me ye azopratike yango eloko oyo mosusu mpe azopratike yango me azangi connaissance yango moni ntango tooloba boye bato mosusu mpo bayebaka connaissance ayebaki non ntango ngai na pratikaka eloko oyo donc ntango ekomela nga boye donc nayeba deyaki maladi oyo yango omonaka esalaka ke mwasi mosusu akomi sec aveksaka lisusu lefe ya bainfection wana ekota mingi aveksaka lisusu te une fois ta mobali azosala ye rapport ndenge nini donc ye kuna mai ebimaka ye pe te e na kati ya sec wana aza deja na facilité mpona kocontamine deja mobali po mobali une fois ntango yo oza sec ntango bozopénétre bosala sexe azozoka yango ezalaka plus dangereux na mwasi oyo aza sec mpo nini aza na facilité voire même ya kotransmettre sida na nzela ya mobali na ye yango moni mibali ebele bakoma kotia soyi azosala rapport tellement akomi dans les besoins amoni ke mwasi mwa ezobima te bapesi blanche ezobima te mona tie soyi mpo nini efacilité mpo azoka te ozolanda nga donc bainfection ezali puisque ebele mais l'infection l'effet mpe kaka nde batiaka salive bongo eprovoka bainfection oui salive mpe ntango ye azotia mpo salive nayebi te soki boza informe te eza kaka na salive nde batalaka motu soki aza na bainfection kaka na salive lelo bamashine ebimi kaka bazwi kaka soyi na yo yango batie mpe mamo bamandi kodetecte oza na bainfection siko bayebi ndeni ke soyi na yo na kati wana eza na bainfection donc seya vili bamoni bainfection na kati ya soyi na kati ya salive siko salive wana ntango yo soki ozozwa yango ozokonosangisa yango na peni mpo bosala yango rapport elefe mpe ya frottement ezobakisa susu infection lisusu l'infection osali multiplication et surtout soki moto yango mpe azobakisa salive yango abrosaka te mpo bato misusu bazalaka une fois abrosaka na ye te mais jour kaka oyo bolingi bosala rapport nde abrose mais misusu mpe bazalaka mpe kaka ke bokuteni kaka bongo abrosaki mpe te donc munoko na ye boyo eskizenga mwa baterme eza solo misusu mpe bazalaka abrosaka na ye me munoko ne ezalaka solo siko na salive ya solo na salive oyo ya munoko oyo ye abrosaki te ne asangisaka kaka na peni abandi kosala na yo rapport siko ntango osala no rapport yo na bilengi wana osatendre te ozomona kaka mobali na nga et surtout nabetaka mi mpo na plusieurs partenaires bamisusu balobi te soki tosala ya capote nde tozwa koevite mais nzambe alobi ke une fois soki mutu asangani na mutu mwasi na mobali bakomi mutu moko donc ngolo bake soki osanganaki na mibali 20 milimo wana nyonso na ye tokomi mutu moko ata capote ekotaki na kati capote na rien avant na milimo mpo esprit amonaka capote te yango nzambe alobi ke ne savez-vous pas que l'esprit est plus fort l'esprit qui vivifie qui esprit ezali makasi koleka chair ok na nzela ya bainfection wana yango moni oyo tozobenga toza na bainfection bactérienne wana bakenda kotrouve yango mingi na nzela ya plusieurs partenaires na nzela mpe ya bausage ya bamal usage ya babande hygiénique batoilette e bainfection wana misusu mpe bazalaka akoti na kati ya toilette peni na ye lokola tozalaka na leloko wana tovandelaka peni na ye ezotutaka mpasi bato basubaka wana ye azocomprendre azomona ngo eza normal nde peni na ezotuta ok peni ntango ezotutana lefe ya bato basubaka na mingi bainfection etikalaka na mwa pia wana peni na ye ezofrote wana likolo yango monaka bainfection oyo benga batransmissible toza bainfection ya bactérien toza bainfection gonocoque toza bainfection syphilis gonocoque omona comme vraiment na ba ligne ya ba infection wana siko docteur eloko nini tokoki kosala ko moi ce soit comme na niveau ya ko akoki kosala nini pour soka sangani na mobile na ye ba claire bimaka azala vraiment en tout cas wana eza ma partie vraiment très sensible pour na basi alors basi oyo bazolanda ngai oyo bazalaka ke azosala rapport sexuel na mobali na ye ke bagrei nezobima te ou bien aevexaka te en tout cas oza malade mpo yango nde moto elakisa tout d'abord ke matrice na yo eza malili mpo mwasi soki azoyoka sentiment ya sexe ya mobali te elingi obake na kati aza ya kokufa
Alors eza na biloko oyo esalaka ke elakisa ye ke na kati aza ya kokufa tokei eloko ya liboso tobengi infection eloko ya mibale oyo tookende basi oyo baliaka mabele ozolanda nga epuis infection mosusu ezokota na nzela ya basi oyo bamelaka badiamba donc baza kose droge pampa omoni mwasi ntango azomela diamba pampamba ayebaka contrôle ya mobali te donc mobali nyonso akoki kokushe na ye mpo diamba epesaka swafi kaka ya kokushe oyo bamelaka masanga eza bastimulant mpo bainfection mosusu ezokota na nzela ya diamba na nzela ya milinga mpo milinga soki ekoti na kati ya nzoto ya motu ezaka moto ezokende kotumba na kati ya motu ok ntango ezotumba yango tomonaka mbisi soki ezotumbama te soki mbisi ezotumbama ebimisaka nini ebimisaka mafuta ebimisaka futa mpe ezobela sikoyo nzoto ya motu mpe ntango ezotumbama na kati ebimisaka mafuta ya ndenge sikoyo ezalaka infection au fur et à mesure ntango yo ozotumba ti jour mosusu okóma mbisi akokauka ingolo bato ekokauka okokufa donc d'où infection mosusu mpe eyaka na nzela ya milinga oyo bato baza koutilize cigarette diamba kiketa nyonso wana eza bainfection sikoyo na kote ya cigarette eza plus que pure poni eza infection oyo ezotumba oyo na nzela ya chimie oyo basangisi yango na tabak tumbaku memement donc bainfection ezali ebele oyo biso tozoyeba yango te mais tozokomprendre toomona kaka ke eloko boye na osala na yango eza nango bien te eza nango bien mpo epesa yango nga sentiment mais ozoyeba te badanger nango lobi sikoyo docteur nga mpenza question na ngai eza boye ka nde nayebisaki bino vraiment tozokende malembe na docteur Alphonse Makie aza na makambo ebele ya koexplike biso toyoka surtout na obaze mingi na biso bana basi tozalaka empe faible ya babilo mosusu tozomona mpe tokokende na bacentre hospitalière tomoni mwasi akosala avortement tomonaka kozwaka bamabende moko boye omwa bobandi kokotisa biso omona te apres mwasi okota te estce bamabende wana eyaka mpe na bainfection na nzoto ya mwasi bon bamabende wana surtout soki ezali sterilize te so babi sterilize te c'est-à-dire bavandisi yango na mai ya moto te mpo eza na microbe mingi ya mabende baboma yango na nzela ya mai ya moto alors soki batia yango bongo te une fois ke batia yango na kati ya nzoto na yo eloko nini soki batie bongo basterilize batia yango na kati ya nzoto na yo eloko nini esalaka ke mwasi bake basali ye par exemple curetage ou bien basali ye lavement mais azokoka kozwa sous-imité mpo na nini ntango bakenda kofrote baplace oyo salite ezalaki ou bien mwana akufaki ou bien eloko moko epolaki na kati ya nzoto affrottement oyo baosala yango na nzoto ya motu baosala yango na libende te alors le fait ya frottement wana ye mona kaka yo moko motu bazwa par exemple molangi ou bien bazwi kaka eloko oyo bafrote yango boye na moment oyo bapesi yo anesthésie okoyoka yango te mais ntango ekosila nde okoyoka badouleur bapesi yo kisi mais kisi wana ekosilisa kaka badouleur mais kote wana bafrotaki wana esilisa yango te yango omona bato mosusu omona o matrice na ye tobokaki matrice na ye ekomi bapota mpo na nini le fait basi basali ye babiloko wana tozongi sikoyo bainfection wana ezoyaka surtout babenga yango bainfection transmissible bactérienne eyaka surtout na nzela ya plusieurs basi mpe plusieurs mibali toke liboso gonocoque signal nango ezali na bambuma likolo ya peni obe likolo ya vagin soki ozomona bambuma moko ezobima o bambuma yango ofini yango tofina ta omona ebimi so esika mosusu tokei na syphilis donc ozosuba okomi kosuba tofina na makila donc ntango yo remarkaka ke kosuba na yo olingi osuba kokoganga ozoganga ntango otala boye masuba ezobima na makila yana ebengaka deja syphilis donc olingi obake masuba wana ekomi na tofina tokei susu na mosusu wana nini tolobi gonocoque tolobi syphilis tolobi susu na saut d'épice mpe ezali plus dangereux donc eza bainfection moko ntango yo saut d'épice c'est-à-dire donc ntango yo ozoninga opise kaka donc okoki kosala ata 30 minutes nano otemi mpasa masuba ezobima te donc banda yo osimbaki peni na yo banda yo ofungolaki liputa no bopo okita mpo osuba masuba ezoya te
omona masubi koyaka ondie ya bébé pa moke et puis kosuba ngo na ba ventre no pasi soko tali vraiment ba nini peni na yo ou bien voisin na yo omona ngo ekomi lokola ngombe batuta donc ngombe batuta donc omona ekomi zei donc batu oyo bazobela bainfection wana ekendaka kokota surtout kote ya mobali ekendaka kokota ntina nzela ya baspermatozoïde ya mobali donc bato nyonso oyo batraita bango bainfection oyo mpo nayebi ke bapesa bino mingi bapeni bampoule bapeni bajantan oui okozala mpe meme na mwa chance obota mais la plupart ebebisaka makambo ya kobota mpo soki ekoti na kati ya babateri na nzela ya baspermatozoïde la plupart yango nde moto ezalaka cause oyo ememelaka bato à la longue prostate mpo bainfection wana ekenda kotrouble voire même système ya prostate na biso mibali kote ya basi en tout cas soki mpe ozwa yango ememaka na nzela ya kozangisa mabota en tout cas nazobenda bino matoi infection ezali maladie ezali eloko oyo babombaka yango na nzoto te mingi na bahôpital mosusu bolimbisanga basalaka bato baexamen basalika examen mbala moko bapesi kisi bino bozala bakarate so basalika baexamen bapesi kisi oyo infection si loko bona oyoka mokusa na peni ube na voyage mbala moko oke na yo okozongela su mbala mibale te mpo basala o contrôle mbala misato te mpo basala o contrôle ok moto azalaka na sida eloko elakisaka vraiment ya liboso résistance ya microbe ube bainfection yango nde moto elakisaka deya ke moto aza na sida mpo so basala deya examen ya liboso oza bainfection ezosila te deuxième bainfection ezosila te troisième en tout cas soit déjà entre parenthèses. Merci vraiment. Dernière question est-ce que biso pasi nde tozalaka na bapériode na biso ya barègle leo toyokaka bapasi wana balobi kezalaka etumbu oyo nzambe apesa biso basi ifo toyokaka pasi to toyokaka badokter mosusu balobaka ke non eza infection place wana tokomprena yango tokoki koexplike biso. Peuple de Dieu, bamaman et basœur oyo bazolanda ngai nzambe azolanda na ye na jésus alobi na nsima ya mwasi kokosama epai ya nyoka olanda phrase oyo bien atunaki mobali mpo ye moto asaki mobali alobi nani moto ayebisi yo olia mbuma wana mobali alobi mwasi mpo mwasi awutaki kati ya mobali donc atunaki kaka motu moko ayebisi mwasi nani mpe ayebisi yo olia mwasi alobi serpent akemba moko epa serpent atunaki ete mpo ye asala serpent te alobaka kaka banyama nyonso babimaka asalaka serpent te donc aza na droit ya kotuna serpent te mpo serpent aza nyama aza eloko te epai ya nzambe mpo atuna ye nzambe ayebaki ke motu nde moto aza eloko mpo asalaki motu na ekelamu na ye akika mamo serpent mamo condamnation yo ndenge oza boye vi na yo mobimba obonaka kolia mabele wana eza biliakeli mabe alobaki te ke o mabele yango ezali yo ya chine ka ye abanda kolia o mabele kaka ya braza nde abanda kolia te alobi na serpent vino mobimba obanda koliaka mabele nyonso ya monde entier ye abanda kolia epuis alobi na serpent obanda kotambola kaka na libumu na yo elingi olobaka so balobi no obanda kotambola na libumu na yo elingi olobaki bapasi nyonso ya libumu yo nde moto obanda komema yango mpo ozolia mabele sikoyo epai ya mwasi alobi j'augmenterai la souffrance j'augmenterai nayebi te soki bino botanga français bien koleka nga ube ngani natanga français bien koleka bino mais naocomprendre ke bino boyebi français koleka nga yango nga nalobi kaka j'augmenterai so bazoloba na moto ke j'augmenterai ningo baki azalaki na douleur mokie mais babakisi mokie lisusu alobi ya kobota s'il te plaît elingi olobaki soki mwasi azoregle o azoyoka ba ventre pasi eyelakisaka bainfection soki mwasi azoregle baregle ezosote ye ezalaka na badate fixe mpo basi nyonso baza na 3 basigle na bango basigle na bango ezali ya 25 jours oyo tobengi sigle court ya 28 jours oyo tobengi sigle moyenne e ya 31 à 32 jours sigle long alors soki kaka yo na kati ya basigle wana oza te ekomi na mwa moko okomi koregle 2 fois bainfection soki na mwa moko okomi koregle 6 jours mpo mwasi nyonso limite na ye ya koregle ezalaka 3 jours 4 jours 5 jours stop soki kaka yo regle 2 jours regle katani infection oza malade oregle ka journée moko regle katani oza malade oregle 7 jours 8 jours 2 semaines 1 mois regle bimaka te oza na malade oza na bainfection nde moto ezali base
ya mwasi ya mabaladi nyonso oyo tozomona lelo tobimisi awa balobi infection invisible coronavirus soki bino bobengi yango invisible ngai nabengi yango invisible te mpo ngai nayebi na ngai yango yango eyebi nango nga mpe ezobanga nga ndenge eza nayebi kaka docteur mpo nayebi bainfection nyonso ndenge oboma yango ye kuta aza kutu pete donc infection coronavirus nakoso te aza parmi les plus petites toutes les infections du monde. Donc l'infection nyonso oyo ebima donc infection coronavirus aza mokie donc aza ntina kuti yango omona oyo baneki asilaka na 3 jours donc oyo wana kuti yaba gonocoque banini oyo wana kuti nakozela yango mosusu mwa 2 semaines naotinda moto kende osala baexamen ya coronavirus nalobaka azwakisi yango mela lobi na ntongo napesi kisi mosusu mela fièvre nyonso ebimi 3e jour obiki ekende bosala test aza nango te nayebisi. Merci beaucoup. Tu arriver vraiment à la souka ya émission na biso docteur nazo pesa vraiment micro nanga epa na yo conseil ni okoki kopesa biso bana basi na bana mibali moi des dédicaces non parce que tozo kima vraiment na sima ya ngonga donc ce que ça l'a ngoté pour voir infection. Deuxième pas ya ba maman infection est plus dangereux il y a des ali source ya ba maladie nyonso donc il faut bien qu'on se garder. Troisième question na kolobake tant yo landi biso na biloko oyo en tout cas naza aventurier na ko jamais ko pesa mbongo na leka na émission na lobaka eloko na ko sala ngoté jamais na ko jamais ko lekisa batu balobaka ba témoignage na eloko nga na okosa jamais na ko kozala mokosi na ko kozala mokosi te jamais na loba o nga na salaka en tout cas ozana ba numéro na biso wana et pour tarder na otepo maladie so okufa esili eza batu misusu bakokufa te bamona ma yezu aye mais eza batu misusu bakokufa bamisusu mpe bakokufa mpe baza na mbongo mais te mazolanda nga azomona kaka médecine traditionnelle na mais so bayebi biso ndenge na tretaka oloba ngo eleki kutu na mundele en tout cas nayebi biso numéro na biso ezali wana plus 244 ndenge toza na fini na Angola 921 06 85 41 923 26 46 92 et 912 78 78 et 37 Afonso Lumanga numéro na Facebook yango pezali na Facebook na ngai donc lukangai tika message na yo pour emso ko kosola pena docteur tozobanga na musika et docteur boye tika ka message na comprendre so il faut ça ndeko na za baba ozolanda be mission ndenge zoleka ba baba bakomaka message to répondre ba. Merci beaucoup docteur Nathan o vraiment vous êtes fait ça biso émission na biso na été déjà en tout cas pour na lelo to suki na bino awa wa bosa bonaka plus na www.imtvnews.com. Donc na profiter yo pesa mbote na ngai vraiment na Fernanda Loyal na pesi mbote Jires Zokere na pesi mbote Tino Gomez na pesi mbote na Cynthia Watson. Donc tout ani mbala sima merci.